Maboko Nzambe. Ingaye, je m'appelle Maboko Nzambe. Nalobani lisusu bino botonde belé donc. Nanem qui était belé libosa écran na bino. Nous voulons savoir émission ngo yote. Lelo boroyeba. Lelo munona bino suka bana na longana linetto na chapeau. Kwa tala na ngana bino bien. Lelo boro sentir ndeka na lobaki que nous voulons savoir avec champion local Maboko ya Nzambe. Shakira paloli ya Lumusa paloli ya lala a paloli bakatia to paloli wana nyoso baluka boy migol ba yo makambo luka aussi sangoti na suka lelo to yaki awa na bi boze belé ba emetu kudi ba mettre bamboleo ba megaman nazoye batene bisa bino da libela mwana mama ndange zande nani oko to alubinga mwana mama ndanga ngamana mama ndanga ezande nani toyebi zombie azalaki moko zombie pas dressé akufa que son âme repose en paix mais mwana mama ndanga eza nani tozana nokuna te lelo tokiti tina masina toye awa na masina pamba te po bambanga na bino nde sila minoko esila toye kokutana maître moko babio bango batakala mais toye tokokotela batakala tina suka tokutana bango baloba tende oluka maître kaski kas plusieurs champions plusieurs fois directeur technique plusieurs fois entraîneur plusieurs fois dans la fédération oh ya dinama na la fédération bonjour maître kaski kas bonjour journaliste. Ah, maître. Oui, maître Makambo, bah aussi ça robino. Bon, manga pamba, maître. Yebisa na biso, maître. Tu ebité, tu ekokuta no le tina parler. Tout le monde va changer fédération, mais tu ba maître Kasikas azaki nani na fédération pas nani. Autaki wapi asali nini na kati ya kati ya Congo awa lelo. Bon, nakolo baboye. Batu o bayebi maître Kas azalaka liter catcher abimi catcher na bundi mingi bato bayebi bikodi international bato bayebi super action bato bayebi kotakoli bato bayebi kamanyola bayebi na série wana trop jeune mwana muke tellement que nzoto bana baluba sate tonda melongi mwana muke bazwaka coach balatisaka nga neti puma style ya puma mais ntango napusani balongoli nga ekochi nakomi kobunda ndenge nazala kobunda wana kaski kas azalaka catcher bien formé nabandi li Tepa Libera nalongoli li Tepa Libera na ye epai ya gama la bête noire na matete ntango nakomi na matete nga na mwana lemba ntango nakomi na matete ninganaki ke mwana moko ya lemba aye kobotola biso qui capitaine ya club ya matete maître si c'est wana vesi bolit pas alaki bon bango so bazaki balitaire bango nyonso bazaki balitaire ngana ali catcher les jeunes catchers apesi ba catcher goût que non un jeune catcher pe akoyi ko bima abundi asali pe succès oya ko contredire ngale kana TV aloba tous les jeunes catchers oya série wana ba 80 de 83 84 après accident bandundu maître Sibolit edingwe lipasa mapasa bazaka na lokoro boye bakade mapasa boye moko bakufaka boye moko akufaka bango tout mutapesi bino lenga kati yeyo mutapesi ba jeune catcher goût na ba série na ba 80 82 83 84 ezanga ke jeune pa ko bunda matili kolaring abundi na ba papa kanza ba edingwe ba vie Abdul Khan ba vie petit ba vie belé wana ngayeyo mutapesa bango goût ba bayebi tant na bikodi tant na super action bayebi kaski surtout ba fanatique na biso ya kala o ba fanatique bezo ba ko ta catch na 24 na 20 mai na imika na vis-à-vis bayebi kaski azanani. Oui, maître Kaskikas. Tu es nous voulons savoir tu es tina kati. Awa tu qui déjà qui non
mwana muke o apesa bilengi bino ba bokosaka biso na ba TV ke o bino nde bopesa bilengi kati ba vérité yango ezobima ba vérité yango ezobima maître kasi ke sa pesa bilengi abana pe obunda lokola ba masque mais tamo balongola ki masque apesa ki figure na ye to mona ki pesa ko ngi pe otali pe o tepe temena telo ba image biso to zaka ba image tina suka mais avant de ba image il faut to continuer le solo bien maître Kaskiskas au travailler na fédération banda ba série ya ba 80 ti Mobutu akoti ti Mobutu akei ti Muzaye yo zala kana kata fédération mais si ko to ebité loko moko boezo de kepso na fédération oyo yebisa biso na no pourquoi ni nyezo le kojiste na fédération. Bon, on a travaillé pendant la fédération, mais on a travaillé dans la ligue. Pour exemple, on a la fédération, la ligue pour la ville à Kinshasa. On a travaillé dans la ligue à la ville à Kinshasa. Tant que tu Braza, tu connais pas comment Braza na président Olela, que mémoire na bango en tout cas Evan na Kimia, bango mi balé, les deux ma passa. Baza soutien na bon moi. Basunga gibiso mingi na catch. Ba ki penza pona ko sunga catch kende liboso. Mais Nzambe pe azana oya ye modèle na ye makambo ndenga kanisaka baza sous na bomo ite bakufa na Braza tant comme na Braza na 96 te na 98 99 wana to tuko bunda komba ya feyaki ya ba mindelo ba yaki awa oui après yangonde ba yoko mona vite travaux na ngai po yo okoboya ngai yo nani kasa matili ko laringa bandi ko bunda mais ya lumusa boya kibino na avec la ako sepela ya lumusa boyi bino nyonso oui ya lumusa ifo boya abi yenda ndo sa bilenya kachi bino tuna lumusa abetanga combien de fois to bunda na ye combien de fois abetanga combien de fois botuna ye ah ya lumusa na regretter abetanga combien ngai kasa matili ko laringa nazo bunda lumusa abetanga combien de fois. Nous voulons savoir que non, oh ya tembe malgré ya koma déjà, mais ce qui boté yé au taba au zonga na ring obet. Oh ya zolo boza entraîneur à Lumusu. Oh ya zolo ba oyo. Ah ya Lumusu. Entraîneur na ye, botu na Lumusu entraîneur na nani. Na époque na ye. Oui. Na époque na ye comme pour abunda ki pe pour comme na sika wana. Tanga comme na sika wana. Abandi pe ko beta ba catcher oyo ya kutanangi na bango na époque na ye wana te abimaki champion abimi vice champion na ndenge a progressa omoni chance à mutu moi alors ben les seul catcher o azo manager na Congo bon o peut s'organiser bien yo ya okutinga na mal organisé bon ngana ebite te oyebi po so mona ya le musi na kuti pa parler fanda car pesa pembenya ozolanda totika koloba ba n'importe quoi na TV toloba la vérité na télévision pour na ba téléspectateur ba ye ba vérité Kacher azali mutu azali responsable Kacher ezatendenge bazoka ba Kacher keno Kacher boy na boy te lumusu soka s'organiser eza mayele na ye na ndenge na ye ya ko vivre vous comprendre biso ba casse oyo to bandika chilelo te lumusu aza mwana musika biso mtopesi ba lumusu guya catch po bazali ba élève na biso loko topesi bango guya catch bango pe ba eko ranger biso loko bazali ba élève moko bazali poli po catch soko za impoli o lekate élève ya très poli à lumusu voilà azali ko respecter alingaka yo katekeno ba menacer maître casse ceux qui ayoki ki ba menacer maître casse ye fo koma ozolanda ba lumusu wana ba leki na nga lemba to vana bango na lemba to kolela bango na lemba ya tikala na lemba biso nde to bima lemba to ya côté ya changu eza ndenge wana donc lumusu asa Kacher abimi Kacher na respect na ya zalaki na envers ba grand yango pe to pesa ki autorisation ba mise Kacher abanda pe ko bunda mais kachi loko les na buzoba ata entraîneur na yo so ba chebino na ring ezali kambu ya honneur. Mais tout na ye abetanga combien de fois tant to kutana na ye plusieurs fois abetanga combien de fois na ye na kaninda Tyson
que akufa pe molimo ne vana na kimia hein tu na bango bazali ba élève na ngai ba betanga combien de fois mais surtout zo bunda o ba batoyo ba yebana te il y a le mousse obeta mettre kasi combien de fois na tunio au beta mettre kasi combien de fois maître na éviter tout na dossier moko ezoleki la biso awa bazo boya mingi fédération ya lelo na éviter kolanda pe boy na ngai esala nga souci toyebaki ke fédération de ke kachi amage ke non fédération na Congo na biso oyo baki paraka football na ba sport bolimbisa lo ba vérité baki paraka football ba sport tout ba betango ba kara bénéfice ke bino na catch na ba fédération to mona ki ande ko leka bonde ko sala mo be fort na ba ligue na ba tante na ndenge moko boy mais bande fédération ekoti na éviter on dirait catch kufi vraiment les sous mobimba on dirait zo kanaté président Franck Diongo bolimbisi na lobi vraiment bolimbisi na biki opesa $600 baluka ba bureau tilelo mbongo kenda porter disparu to yebi na biso ngo mais il faut payer mo boye to tout to ba nini ezo l'écologiste o ezo sala ke catch on dirait la libanda fédération ekoti bon idée na yo na papa ya ko bombeza te même ngape fédération yo nazo ni mananga ngote eza fédération va fabriquer na ba pièce nyonso ba chapo ivanda ezali geo fédération ya ba tete là Franck Diongo azalaka na kasho tozaka na président Arinko oui tant to bundi population so tozaki na ligue to mata na fédération ezalaki biso muto pesa ki président Arinko posa ya ko mata na fédération série ya nani ya ministre Denis Kambai on a zopé sambote ministre ya sport wala ki ba ministre nyonso ba lega sport ezaye po ya tala couleur sporté couleur sport nyonso azako zo ndenge moko atala te ko football o boxe o basket o judo te ya azako zo ba sport nyonso ndenge moko prevana bunsa ba combat mwa mingi na kati ya mboka na biso mon vieux Denis Kambai na peso pe mbote ya solo vraiment wana eza ko bomba te tango yaki na ministère ya sport ya Congo et pesa ki G voilà wana eza ko bomba te tolo ba vérité tolo ba vérité eza ko bomba te vraiment le sako bango balonga yo tikala to sali nyonso président Ari to ici président Ari président ko poalinga tikala na liga no président matana fédération to solo na président nangai na Douglas maître Liebo Douglas nangai to solo na président pesi oh président Thomas président bo kas na no président en tout cas il faut la fédération pour la minute on to fédération azate ti que pas président président que pas nani et pas ministre Denis Kambai a sali arrêté tu bandi ko luka badani to ko cha to zo ba vérité savoir. Nous voulons savoir. Voilà. To bandi ko ba vérité. Président abengi ngai pot azo travailler na ngai directeur technique na na sek pichu na secrétaire. Wana ngana ka loko presse ya fédération na ndeko yeba makambo anyonso. Tomati na fédération. Tant tomati na fédération. To komo luka to chana ni vice président. Président abengi ngai kas ndenge nini ngai abenga na 3h du matin pour na toluka bakombo ya kocha o bakozala na simana ye o tocha kingandi Franck Diongo azala ngabia lokali ngaka kachi to sa nini tocha ye soki na boyaki na ngai balinga pe bacha ete de bino nde bokoti fight na kata kachi te yoka biso to koti fight te pa bino nde bondimeke aya musinzo betami to yebike to nimaki aya po biso to akotala bato o balinga ka sport oui soka ko laksa face na na sima wana etaligaye toyebaki no président Franck Diongo alingaka sport batetela totie kombo ya président Diongo ya Franck Diongo abi bon deuxième toko chanani colonel moko alingaka sport na nini colonel Chako voilà alingaka sport bon totie bache wana ngana président Rinko colonel wana ngana président Rinko to solo soki tembe bon ka président Rinko a place azali akoyebisa bino na 3h du matin. T'as l'erreur bosalaki. Abi bongo siko maman Fatou ngabi oui. Maman Simbi sport. Maman Lela sport ko leka badi. Ozolanda.
tocha mama azaka na ba championnat belé na organiser belé toye ko cha mama mama kuta sili kaka tanga na memele mukanda bikasi ena bokomi kombo na mabe koma na yali fatu manganza so ina biso tokomaki soki tokomaki mwa kombo na mwa defo mwa erreur muke mera bikasi falaki boye bisanga ngabi mama ndenge yo lingaka sport to mwana ki mwa ko yebisa yo ezate falaki to chakaka arrêter ça la nini ebima to bi ko za mama okoboya te mais na convaincre mama andimi Ozolanda ezana mutu mususu te oya ko lobake no o ngai kombo na ezana miracle mote ko tsa kombo kuna ezana miracle mote ko tsa kombo ezaka ngai na président Arinko mutu ko sala makambwana après to ko luka Colonel Elvis to luka kombo Colonel Elvis to ka Colonel Elvis alinga pe ba sport mingi to luka kombo Colonel Elvis to kombo luka na butona to bika Elvis nani to luka na butu wana na bengi mazo oui na bengi mazo na tunie kombo ya Elvis ya mboka zanani na singa palanga na weje voilà ngabi okay na PCP kombo nde baye ko cha kombo baye ko bimisa arrêter ba ba secrétaire ba ba membre ba bloko nyoso banini nde arrêter ko bima tina lobaka ngote na vanda na ngona motema na nga po ezana ngona importance moko te mais ce que na lobi po yo mtotumboli ngai oui il faut na ko batona nde batuwana nde bakoma na fédération batona nde bakoma na fédération bangonde basali biso baventure Musinzo voilà après président Rico tango baye ko chaye baye ko nommer na ligue babino lokoza président catch akoza président ya lit aluka entre lit ou bien catch atika moko a démissionné na catch akena na lit chance voilà président chance au démissionner na catch tant démissionné akena lit président nani azali na prison Frank Diongo azali na prison siko Frank Diongo lokoza azali na prison yango président Chako azwaki relève azwaki relève pour mutu so ça déjà autant de mois bien d'années na prison yeba que non arrêter président ezala mobulu on va comprendre on va susciter il faut basa la bachayo pembeni c'est ça ezanding wana après mama nani totikana Colonel Chako na mama Fatou batika Colonel Elvis albaki alingaki mais azaki déjà na ba occupation belé mais moi comme on na ezalaki te ti tango basali installation na bango na Kankokolo na Kanko installation salami na Kankokolo après esili toye ko continuer tant to comme continuer président Chako a comme combattre nga vis-à-vis ya ba petit na ye oya ba kacher ba petit na otanga comme na banga mutute niti nani petit na ye nani Tyson oui de Tyson na petit na ye Sipere Anguluma Sipere Dingwe oui voilà ba komi ko chaye songi po balongola ngai bango bazwa poste wana to kenda ti kolobela makambo ngo pa mama Fatou po mama Fatou azaki deuxième président Chako atkala lokola premier ozolanda mama Fatou habite ezalaka te kasa ngo bozocha balongola kasa sali nini nous voulons savoir boka makambo ngai yoyo boka makambo ngai pona nini nzambe mokile selema boye continue na yo kasa ngo sali nini eloko kasa sali bazoloba te mama Fatou habisi président Chako abi directement abi oza président ceux qui bana oza papa ya bana ceux qui bana moko baye ko funda ya na bango osani okobenga osololi ya na ya au conseil bana mais comment se fait-il kaka po baye biso no kasa longwa mbala moko yepo nango kasa sa nini alongwa débat ti président Chako abino ngai kasi te boy na boy mama Fatou abino ceux qui peut kasa zate ngai pe na kosala souté amoni kal côté à maman pour maman mtako bimisa mbongo c'est ça maman nem mtako bimisa mbongo to ba vérité wana biso stoye biba komba ku te bundama to mona maman nem mtako bimisa mbongo yaza ko saka honneur etake président ozolanda na ba komba liberté ku to mona kyango te après zala ki wana to la ba vérité to la ba vérité ezali kutate o moni ka contredire ngali na TV aya ko contredire basa la biso débat ngana ye comme ça to ba vérité bozo yoka ba vérité ngai te za makama bakache ngana ka munoko bobise ngana lo bakande vérité na ende ko ba vérité aïe
Grand prêtre mère mbote na yangoyo. Maman Mado monene. Ayebisinga bino maître lokolo ngomboye tika. Moni biso tolinga ba problème te. Et comme ba conflit banini tika kaka. Menga bingwa na kotika te. Na kotika soki mama fata bina ngai na tika. Lokwa mama fata bina ngai loko mote, abina nga kasto to soutenir kache kende liboso. To soutenir toujours kache sa nini et kende liboso. Wana nga directeur technique à fédération. Président Chako nani président Chako a tuni nga question mo abi l'accent a arrêté nini mukanda o basale le directeur technique. Ngabi oui, ata mukanda zate mais verbalement. Nathan président Rico absinga ke a lobby nga ke no yonde mtoza des techniques to la mikanda ebima pour va cette picha sala mikanda pour ça nini ba pesa. Mais le quoi ba pesa na noté, osana on a droit koloba. Il n'y a pas de problème. Après na yo vanda mama pe a lutter comme ba débattre na ba stade na martyr comme non. Et comme ba débat kaka na kombo na ngai. Pour kanga na tika staff technique acha ba petit na e. O ba s'appelle au téti. Voilà, o ba s'appelle au téti. Pe ba yebe lo côté. Eh, bon. Ba sa lo côté pe ba yebe lo côté. Au Solanda. Na mwana au entraînement ya fédération salamité. Après maman a insisté maman biso ki casse bolongo lui ka casse longa pe na sa nini na zo longwa. Président Chaka moni place maman fata telemela ki na kingo yemo ka sa nini a poudraye akimina ye atindi lettre d'émission non na démissionner ngai pour vivre na pousser ba raison ya poussaki akimina to tikali na maman fédération ki toko yango na mona ba série wana ne na mona ke ba maître Shauman bayaki ba njimbi bayaki voilà ba série maman Fatou na tikali na maman maman yebsinga bino kasi yoza lokolo za bien écouté na Kinshasa hein yo kita na ligue pour na organiser ligue ya Kinshasa pour ba katiere Kinshasa baza ba teti avec yo na rigueur na yo e ko simba comme ça bazwa mutu mususu ba na fédération ndenga bino mama ndenge yo lingi n'y a pas de problème ndena yeko kitasko na ligue ya Kinshasa bazu jango mabende ba nommé na poste ya directeur technique ya fédération ngande ce qu'on a kitana Kinshasa. Mais en collaboration na fédération ezali kitoko wana président Bopili na président Tigre na colonel mona Selemba ou na bosani comme na ya auditorat yepe akotaki na ligue to vansaki ligue kitoko makamnyo so gena kitoko bakobeza robuna la base bomonaki to monaki après tango Frank Diongo abimi na kasho kaka président Chako lokola zande kone mutetela asali association na bango bakie ko luka nani président Frank Diongo po azonga na poste ya président tala makambo sala maramboka na biso sala makani nulle part mutesia ou na prison basi babosa na kutu ye asala kutu teta bana manome na kokota prison baramoko Congo yo mais bakie ko président Chako akei a coopérer na bakatiere mususu bakei basali union fait la force pour baya kolongola mama Fatou pour président nani ye azonga na talaka mama Fatou comme déjà président boya bokitsa bo pesa combien a bénéficier combien compter yenda bimisa mbongo na ye bon emta sala ba perte ya mbongo na ye kacho ezana motema mabe moko balingi bato balingi kobongisa kachi te so mutu po ya bongisa kachi bato babimi ba diaboliser mutu wana ba diaboliser bato musu po kachi ebeba totali maman pe aza mwasi il faut qu'on protéger il faut se protéger association ya batete la isalami baye balukisu mutete la mususu nani chef à loisir directeur à loisir nani Okito voilà association de trois batete là les tétés la bozaka ka boye basala association mutu azalaka te baya azala aya kokoma président na place ya maman Fatou oyo bana déjà ko diriger maman Fatou ata bino moko vraiment hein mboko eza na mibeko mais to tamboli na fédération akati tamboli sa mibeko mais bozela kala mingi te to ko pota na biso na bino to ko lakisa bino biso to ba katiere biso nde bakolo kachi bino boye boza ba katiere te boye po boye de biso mais bokomi ko détruire biso kachi bokomo be bisela biso kachi ngana vivaka na kachi na liaka na kachi na makambo nga nyonso ezaka na kachi na somba lupango na kachi na somba mutuka na kachi na tinda bana na poto na kachi
ozolanda nakolinga mutu asaka na kati te so tovandi tozotala bino bozosaka na kati esala biso pasi na mawa accomplissé ya bapetit na bino moko bayebi kati te bayebi d'ontologie ya kati te bayebi te kati eza nini mpo biso na sere na biso faut respecter mokolo nyonso akati il faut respecter respect mais lelo respect na bamikolo ezalaka susu te bomona bamikolo lokola bana na bino eloko mona bosanaki mama Fatou azwaki banse katiere nyonso oui ba 3 hommes banse katiere bavie Abdoul katiere oyo ya kalakala wana nyonso bamunda kati azwaka bango akomaki asala bango lokola basage moko ya kati mais azalaka okipe bango chaque fois so likambo yali akokipe bango akopesa bango ration akopesa bango mwa eloko tala présidente ya ndenge wana na mwa mawa na mwa mbongo ne ya moke azozwa na mwa mbongo na ye donc azosalaka noko bansien wana babunga te bazala kutana na bansien mosusu solo na bango bakoyebisa yo eloko nde kamwisaka ngai kati eza mosala ya pasi bandeko na ngai toloba te bozala na bongama na bien esa binoma kati eza mosala ya pasi mutu andimi depuis na vie na ye na 82 abandi kokwea na bashi pupu nakosa nga na meka komata na bashi nesa bino na kotaka jour moko na kima batombolaka liboko moko eloko ya papier nakoya kpana kaka mama mokongo na kimi siko mutu abandi kokwea pa ti atiki catch akomi vétéran elo te bokipa te mafa toye na idée ya malamu tozwa ta ba vétéran wana ne fils ke bazwa ta moi combien bino hôtel bia mutu alinga bongisa ba vétéran bo combattre bolongoli siko ake na lit tande ba litaire ba bonga ba kache bo kimba kasi ko kimba bolimbisa ngeza ngate na ba ka ba vérité pour ça nous voulons savoir lelo to yo ka ba vérité tina kati yo pe oyo otemaka pono telemelaka baninga mataka pe na terreau bunda totalati wana gente na otanga na kombono te po ba na tanga kiyo wa jeune to yebi mulimo combattre baninga pono liaka bambo na sima mikonga baninga po na bash totala yo tozana ba combat bino pe mususu otema bo likola ring o ngande obunda to sale lote kangai on continue yaka bala ki saonde bien baba mbosi na bashi bala sonde bakweyaka munoko bolimbisa na ba vérité na mona so ngina telo ba image na filma bo makomba na yo elote méchant oh mama Fatou za wapi maître Showman Shaolin yoga makambo yo pesa kanda grand maître Bamboleo Megaman champion d'Europe mama kambo bokita bota bambonganje to bongisa kati ya Kongo ezokena kokufa ese kufi ezokena kokufa te so balongo lika bato wana kati ezonga nango normal bozo yoka ozolanda bolongo ela biso bato wana oh bilenge ya kati wana palala ezonga et puisqu'on a évité mettre kasi eza ya yote mais na bwa kaka lokola to comme place ango Super et Angwalima aboyi edingwe na mulimo na motema moko ya osakanate Super Angwalima boyi edingo bi edingo Angwalima to anguluma voilà Super Anguluma nga be Angwalima anguluma aboyi edingwe na motema moko mais nabi ke edingwe ba série bino bobunda wana ba trop ba jeune edingwe a mérité sentir mo mais ya boya ngo bisi ye azana sentir mais sentir ai pa ba bisenga za sentir soki ba sola soki nini mais ya bienda na sentir be edingwe ne lote na vandi na fédération na yeko vanda na ligue ba sentir auto monaka oyo ba sentir msusu ya ba sentir a bar ya simandako eze belé mutu so ni katier so ngiba monena sentir ngiba monena sentir les vrais sentir ezali sentir ya ville ya Kinshasa na sentir ya champion du Congo. Esquisse to koloba ba sentir wana mingi si ça na okota mo bien na sentir ya Interpol. Oui. Tozaka na 3 ceintures pour le moment oyo ezana kati ya Kinshasa.
à part yango eza na ceinture mususu te na Congo eza na Congo à part ceinture mususu eza susu te ba ceinture banani baza nango ceinture ya ville à Kinshasa ezaki pa Judas et pas Judas Kababa to menga ko musa championnat na suka na championnat salaki mobulu ba pesa ngo motute ti lelo eza pas président Rinko état que président sérieux na azaki président ya ligue ezonga na ligue ceinture on ezonga ceinture du Congo ti lelo lokola championnat du Congo ebunda mbala moko na Kananga ebundaka oyo ebundaka na Kinshasa idinga zwaka na ndenge bakeka na ngedingo a maintenir toujours yango de toyebi ezali ceinture ya Interpol ezali pas ya si je ne trompe pas eza pas nanga Steve oui il faut eza pas nanga Steve lokola pe abela Interpol pe lokola ebundama lisusu te Braza Kinshasa ti lelo bon na ceinture oyo bayako tia ceinture ya bayako bakisa ceinture ya bana basi ya coupe du Congo ya bana basi ceinture ya basi o babundai bakomba na camp oyo Shakira meritaki wana Shaolé mutayaki na ona poto fédération ezwaki yango ba honorer ceinture na po ba pesa pe bana basi honneur po kati zaka bana balite basi pe bayali oto zo pesa honneur ba mama ozo comprendre bazo défendre pe na ndenge ya normal yango Shakira azwaki moko a desistaki na ye Miss Smart a desistaki na ye na komba wana Shakira babunina vimba abeti ya vimba azu ceinture wana donc tozaka na 3 ceintures na Kinshasa mutu akosa bino te oya ko bakisa ceinture na ye aya alo ba ceinture yango azweli yango wapi azweli yango place nini po ezali ngai ne mnazo ko konza catch banano na tweet tilelo na tête ya direction technique ou bien na tête ya na technique ya ligue ya ville ya Kinshasa baya ko ba ceinture mususu wuti wapi ba ceinture amno bozolo kota partout par-ci par-là ba ceinture amno bozolo kota na ba balo tombola toyebi ceinture de fumbwa toyebi ceinture de dongo bibi o le ko na 3 ceintures pamba 3 ceintures oto wana Kinshasa ngai Christian Metissa ngai telezono komba oyo tokita mitema pone pesinga pasi ba ceinture de fumbo bima ba ceinture de dongo ba ceinture de matembele mususu ceinture de bibwati akena ba kongo bi ceinture de bibwati telezo kombo e bona sima kombo yo tolanda na sima avu kata Je m'appelle champion local toujours maboko nzambe engai nabwaka nani nabwaki Claudine Shungu nabwaki Mimi Shungu nabwaki Aimé Tukudi nabwaki Tabita Okako nabwaki yo libanga nabwaka lisusu nani nabwaki Tabita Akenda nabwaki famille Mobimba eyamba bongo na boka famille konyangunga te pona nini bosepeli ebele grand maître RTGA na Braza na biki ya Kombo sepeli sibino mena zongi na lisolo ya ceinture oyo zo boma makambu na Kinshasa oyo tellement que fédération elala bako répondre te tozongi est-ce que ata ba fédération ya kala ba expliquer biso po bino boko kala bino te tobeleli bino ba pati opanda tobenga na téléphone ya mbaka te ya mbaka biso tozo benga benga no ko banga parce que boyima ma fédération ndenge tambola raté
to bandata ozonga esika bato bino bobwakisa bango bayebimaka bafédération ntina kati bandana biso bandana baseki ba 90 ti lelo bazaki na bafédération malgré que non bozonga botikisa bango mais baodiembelaka toujours na bino ayebi yango yango toye kotuna ye toyeba baréponse ndenge nini bato bazobunda bato bakoboma na likwama ba basentire oyo maître kaskikasi Shakira eyindaki Shakira lobi akobeta Edingwe po Edingwe azobaki yende champion du Congo Edingwe atindi bane baboya ceinture ya Shakira nayebi te tangu Shakira lobi aye expliquer biso boyeke ba ceinture oyo tozana ngo liboso tozaki na ba ceinture ya ba tozaka na fédération ligue nani na attente abikala tozaki na des attentes na des attentes wana ba ceinture ebimaka mibale après na sima lelo oyo bakaboli 4 attentes. Est-ce que ba ceinture wana ya des attentes wana ezo résister kaka ou bien ekweya ceinture ya Shakira ekoki kobunda na ceinture ya Edingwe to na ebite o meka ko faire comprendre biso place wana bien pour ezo pesa mwa mbutu bon moni Kacher aza na frontière te ekipaka te ceinture ya oyo ekobunda na oyo te jamais Kacher eza na ndenge basalilango na ndenge yela na place euta ceinture n'importe quel Kacher a comme dans n'importe quel Kacher. Vous avez Kacher à 90 ans, vous avez Kacher il y a 30 ans. Donc il s'agit de la force nayo. Oui, il y a Robunda. Mais Edingwe aza champion du Congo, il y a Banambali, Shakira aza champion du Congo, il y a Banabasi. Donc c'est normal. Baza bakoki pe ko bunda. Pour Shakira déjà bakacheri ya to na bakacheri mingi ya basite yango bakacheri ya basi mingi babundaka na bakacheri ya mibali et puis to mona ka babeta ka bango babeta ka pe mibali pe babeta ka bango eza normal ezaka organisateur abima a organiser combat bako bunda na bango il n'y a pas de problème Shakira asa kachera mukete asa mwasi oyo azo bunda azo longa basi soni abunda pena mibali bela beta bango donc aza petite moko alingi sport asa la fière na catch donc to robo ya tiding aza catcher ba bunda il n'y a pas de problème et bon mettre via pesa ka corps na ko bunda ba ko bunda na bango il n'y a pas de problème mettre via bela ki awat via beli bato abi via ko bunda société via sili boy mais grâce à Denis Kambai ministre Denis Kambai on a la tilelo ministre a tiré c'est la biso ministre Denis Kambai azonga na sport ministre Denis Kambai zonga na sport toko telo ba demande toko ba dossier partout ozonga nde na sport partout ball elite boxe judo catch bazolela yo partout pona osaki musala kitoko biso pe na nous voulons savoir to mona ki vraiment misisa na yo ministre zonga vraiment na sport et ça la biso bien via ko bundate via zo bela bona boy ngai tant que directeur technique na symposaki na bisaki vie okobunda atuninga na tuni vie ndeni santé sur abikas santé za bien ngabi vie okobunda ona kobunda ngabi ngana ko chao vie po bato zo balanga so na chao ya kufali kolaring ngabi oui na lingi pe osani ni okufalelo kolaring nde mona papa Wemba na Chavier contre Kachero mal à l'aise oui mukile ningana wa melaka ye michopo na ezaki na veme wana oui ngai ezaki Denis Kambai biloko direction technique na ngai moko mutu na Chavier via bundi mukile ningani donc vie succès zongi via kufaki mais succès zongi susu fade na basi na kishaso yo moko yo kaki na monde na kishaso kute na monde mobimba partout batalaki na ba internet partout batalaki ba komba wana balobaki et bon oyo angulumo luka makambo na mutaboye angulumo ozoluka anganye angulumo bon ça nango catch banimba na kana bango te ça ndengwana catch banimba na te ako ndimba na vie te mais problème ça nango te mais bacha bango likolo ring abiso batena die dingwe mawa play vérité ndeko za likolo ring ngaye ke ça na koloba te vérité ko za likolo ring wana tala bato bakacha musu ba ibe dingwe te
basaka na vie azali tête africaine. Na comment ben les rois pharaons. Il faut on biso bakaso yo. To ebi Valérie ya vie wani dingo. Marguerite to azala makamune ya mabe. Ozolanda azala makamune ya mabe, aza sainte, azala makamune ya mabe. Parmi des autres monsieur de la fédération. Vie dingo pas na kati. Mais na respectaka ye makasi po so biso bakasi otobundi kati eza pona rigen. Mais babi na ba fédération na bino nyonso ta na bino mutatsa ba désordre yo sakante zaye ezaka ye ba fédération nyonso ezaka aboyaka ba na yeka ya boyaka la ba fédération ye moko fédération ye moko kanyani ye moko nani ye moko organiser ba combat ça vie moko to pesa ka ye respect to tchake na place na ye ya tête africaine ye ne mutu kacha Kishasa lelo so kache mata ezali vie wana soki lelo bato mususu bampuka mike bazolo baloba wana eza pona rigen na kenda na Cameroun baolo bababi tobu na kache dingwe de kache Afrique koma kache dingwe même lelo ba na États-Unis wana baso ba biloko mususu epa na biso na mona ki fi moko na États-Unis azo bunda ba matantera binde Shakira bina na tambi ba donc rabiso pe mais na ebité Maître Kaskikasi, toujours qu'il y a des vers fins. Mais, question moko boye la ingana tuna boy. Kacher nini banda yo banda ko bunda. Ti nengo komi boye. Obanga kae danger. Oba o attention babi yeno magana komi le roi. Ce qui ba tengana na okima. Boni kokima c'est trop dire. Kacher batien so banga ezaka edingwe. Mengana bunda na edingwe deux fois. Première fois na beta na stade 24. Ngai na beta edingwe. Au beta edingwe. Oui, na tournoi ya série ya président 8-8. Oazaki président ya ligue ya Kinshasa. Ozolanda avant ba président olela bazo pouvoir. Président moko azaka la président 8-8 na beta edingwe awa. Na stade 24 awa. Bon, va filmer wana soge yali ezaki na ba 90 quelques comme ça. Ba 90 avant président 8-8 akufa. Tuna bana ba katier nyonso ya série wana ba yebi. Bato pe bazaka na série wana ba kota ka stade, bato ba buka na pona ya mbangai. Talaka terrasse mo za na stade 24 wana. So oti na tribune, soko zo kita. Ezaka na matiti bota wana. Voilà, bato ba koya na terrasse wana na façon osanati. Pona koya banga batu babuka na batu bazoka banda na bandiko émission au premier mutu like ça na ba détail na ki a bete dingwe bazo bakra ki ce qui est vrai batu na moment na ya président 8-8 ba kombe bunda na 24 na stade 24 zaki tournoi moko za ko sala mana ya président 8-8 batu na avec 4 chapeaux 5 chapeaux na mutu batu na kenda ne musika te po edinga za so tikele temps. Mais les tigres là est tenté. Vieux ba beta yo hein. Bon ba beta te poni. Ya tigre ko beta Jaguar. Jaguar a beta eti na ndenge Jaguar a tigre kacha kenda poto. A tigre ko beta Jaguar atam ko moto. Litenda Jaguar voilà. Tuna vie tuna yo na Jaguar o beta Jaguar combien de fois. A web ça. Maître Kaskikasi. Nani kacher nini oyo ozalaka dana ki edingwe oyo obanga kapa so da obete dingwe se obanga no mutute so ki batelio komba lelo na ya lumusu ya lumusu ayebi bo poser question wana mais akoloba pona abeta ma plusieurs fois atakala ko beta ngata mukolo mote nazongi na ngambu na yo koto yo yana kache mo koto ya saka gazo saka te pa uto lo baloba trop mais leo na boya mingi ko attaquer parce que a mwana yo ya koto yo aza mwana na yo mais ana moto mingi koto nani lipasa baza bana na ko bani baba koko baza ba koko na baba petit mona linga bango mingi un pour na respect de baza ba petit mo ba yebi ko solo la baza ba sel petit on atambola na bango koto yo lokwa na bundaka sute sali lokwa na bundaka sute hein pour na choc ya mukongo nazo choc na mukongo oui trop acrobate trop technicité ozolanda technique ezaki makasi ochenga na ringo sepeli mutu mo tatikala ko ya kotala komba na ngazonga na souci bazela komba kas ceux qui kombeza malili oka bachio kas to moni de kombo eza malili
ba classé casse kota tant na kokota bato basali nini ba sepeli muta suka na otuna eza Sibolite. Bon Sibolite aza master baza ba master oya matete malgré tout chose aki liboso na bango ba yesima oya sima na ndenge nini biso so aki ba litaire mais ngai tellement que balingaka nga mingi et pas ba vieux yango ba vieux ba bendaka nga bango batikala ki mo mokina lit après bayo koma ba catcher ozolanda Sibolite aza mutu moko il faut azala kaka potro ba série na biso nyonso ah ba série na biso so ba catcher oto maka série na ba jeune yene mutatikali na ringa zo bunda ozolanda ponga so ezali ba facture na mukongote pona que n'a pas docteur colonne NAD ezana moi séparation voilà yango siko yo moni place na tikaka sport yana pona mzoto ya makasi makasi akobunda fédération bat babundi boye oyo ke aza ba choc mais bozo la seki ki mutema be pona nini azo la seki abeti ya bundi aza na soucis ko a servir na ndenge ya bien ba catcher po ezaki so ina organiser ba combat na catch so première catcher oyo apesa ba catcher mbongo ke no akei na ndaku na ye mwasi na yatu uti combat una uti combat azimbongo ya kusomba soso azimbongo ya kusomba savon équipement bakamyo so banini po sérieux ta otoza ko bunda baza ko pesa so ka mbota likaso na yo bunda na ko kende ko taleza combien etali kaka yo makambo za continuer et bandi sur le Nicolo yo et monsieur bandi Nicolo za pasi sérieux président Rico makambo fonga maki kachera za comment ça va bien comment ça ba $200 ba $300 Denis Kambai ako futa biso bien hein ba $200 ba $300 tango ye Denis Kambai nzamba pambola yo ozonga na ministère ya sport lokola yo kabola sport te ozonga to biteke ministre ya sport ya mbalo azamabe azana mabe te mais aza ba idéologie Denis Kambai sport ezaka football te ezaka basket te ba sport de combat biso peza to tikala sima donc ba boaka biso ndeko boaka bilenga kachi bilenga ondebo bosanya ngwe ministre ya sport ya mbalo yo aza pasteur asambelaka mais nikolo bateke no ba sport de combat soko ziango batnyo c'est ça ba féticheur non soko boy olobi no pona kuna za ba féticheur kuna boy na boy ou démissionner ba technicien kasi ba technicien ba zete ba technicien ou bien démissionner bino ngana na sport wana makambo sport wana na simba te ponga na sambelaka ou bien nini hein toi on a besoin ya bateau ba soutenir sport et bon on a le bic na football qui c'est ça te na basket qui c'est ça te ezali ba catcher ba ngaba c'est une vérité mino bonga vérité te pona nini oh fédération nazor da fédération bozo sa elo côté mama ni diwa fédération ça la dictature te mama ni diwa yoka makambo fondation dilu kuna les États-Unis boya ko organiser ba combat ya bien bo organiser bo pesa so bilengi lisusu ko so ki fédération ko tata bino moko ba talibanda bo suka ba kacherte anga ye na leli maître na ete to miko kende vers fin pesa biso message moko ya suka ya ba catcher ou bien ya ba fanatique na so catch obali na ko pesa liboso ba catcher message na simo pesi ba fanatique message pona biso na nous voulons savoir to organiser ba combat après confinement o ya makasi bon baninga na ba catcher eloko na ko sabino tozala ini omonika so to ngoli motema mabe catcher ko gene liboso makasi to longola motema mabe to longola ko inana tout ça là concurrence moko loyale que non oya ko betanga yo ko betanga te ou bien ngana ko beta yo ko beta c'est normal après sport ezali mutualité ko sangana ko zala esika moko mais bino comme après sport et comme na barankine to wela nini catch beza na mbongo suste catch za sone loko te to ko wela nini to za na barankine ya ko bomana ko fingana ko tongana bangoki ba menacer moninga no catcher yo sepeli mais obosana ke yo peso ba menacer yo côté na pe osani ni ba ko sepela eloko na osana no discipline na bolingo à part yango eloko muso ezate tolo banaka ba vérité moninga sali mabe olobeli vérité anga na bi vérité ke no mutachaka désordre na fédération za idingo malgré tout na lingake mingi azavie na lingake mingi
eza le seul quartier on a linga koleka ba quartier nyo c'est ye po ye à partir na inde biso ba kaso to yo koye ba catch to yo ko bunda catch to landa ba vie wana ndenge bazo bunda et pour linga gaming po betaille na betaille na linga gaming na betaille mais pe beta kamba mona ba Congo bon ça fiko ye ngana beti na 24 tant que ba combat na ba Congo ye pa beti ngana ba Congo ye di o betaille pe na ba Congo na mboka me ya beto na Kinshasa ozolanda yango na website bino baninga na ba catcher tozala ini tozala na bolingo 1.1 trait pona ba fanatique na so catch to segi bino pardon et belé to yebi ke to sali bino mabe belé na bakisi ya buzoba ya kolongola bilamba ya kusubisa makambo belé banini to yebi ke tam to munda catch ba papa bazawo yana bana ko ya otala combat surtout Shakira mais lelo bana ngoli saba mbele batu bilamba wana eza mabe makasi eza mabe makasi po soki fédération elandeli ba ko kangaye bo suspendre ko ba ko kangaye ba ko suspendre basi yo ba suspendre été président Chico suspendre combien de fois Shakira tika makambwana faut tika yango ce n'est pas bien pebi que non aza féticheur mais aye bandenge nini ya ko modérer kisinyaye po ezala mutunyoso ezala à la vie ya mutunyoso ko mona que non abundi a gagner mais kisime a gagner normal ya on a sengi na ba fanatique na biso boki na biso mawa bolimbisa biso kati ezaka kisite tozaka na 3 étapes étape ya ba féticheur yali étape ya ba technicien ezali étape ya ba corias ezali donc moto na moto aza na série ana à côté na ye akenda na PSP mona na ngali boso aza na France Bonheur Kasongo na PSP susu ya mibale aza susu na France Avelino Kasongo Avenir Kasongo yo kana nous combo kitoko Avenir Kasongo aza na France aza na ba avenir ebele voilà ya misatu kombo na ye Belleville Kasongo Belleville asalinga ke na mélange ya malili après to ena Lumière Kasongo de lumière na belle ba kombo ngwa musique maître wakana ba kombo lokwa maître dingwe ye pisa ka ba Jésus ba nani biloko to ba lumière ba bonheur ba nini to et puis na pesi susu na Victoria Vikitolo ngaye pesi mbote belé ba mbote nango na yeko pesa na Mireille Ngopos na mwana na ye Prince bango nde wana nga pare na bango ya ye na Ladi Kopo ok après na yeko pesa Cynthia Ndongala via le bazana ba kisite mais yena la pareil à Ladi Kopo bibi Ladi Kopo ya ba kisite mais pareil à Ladi Kopo eza bongo aza kacher na osala boni na yeko pesa mbote na ba mapasa ba petit na ba mapasa les deux jumeaux oya ba kacher o bazana njili bonne guérison na chat de passa oya bundaka na pesi ba bonne guérison abika à se rétablir plus vite Shakira zo kanela na pesi Jérémy Mbote na pesi famille momene nyonso Mbote Fofo momene Mireille momene Poupette momene na Claudine momene na Jeff momene na Vero momene na pesi bango nyonso Mbote esika bango bazali na France kuna ba soutenir toujours tout ça et puis na pesi famille Ilunga Mbote famille na nganyonso wana famille na nga famille Ilunga Mbote na binango bolimbisa bana ba déranger oui ka komba famille bana faut saka moi commentaire ça moi bien oui kaka ndenge to lobaka toujours champion local maboko ya Nzambe ngande makambu toujours avec Arc-en-Ciel télévision la chaîne qui ne rate jamais kande to lobaka na pesa mbote te poni na pesi DG na nga Titi Liongi DG Titi Liongi yangoyo lo sako mutasala ke ba jeunesse bazala di obimisa belé pour ni champion localité maboko ya Nzambe na pesa Pati Liongi mbote te pona nini muto simba ka caméra kitoko pe montage kitoko na pesi Papi Falo dete na ngai kuna na régime mbote ya trop na pesi Diomi journaliste moko ya Cancel mbote na pesa mbote te pona nini soki na pesa mbote te osiliki toloba te pona nini di na robwaka ne mabanga po mabanga esaka bien na bano tanga bata poto to na bata kin
lelo na kobwaka mingi te esali o mutema paso lingi ovimbana na bwaki famille eyamba na bwaki famille shongo ba famille nanga kota mama pe ya papa les deux familles ba chef coutumier di na bwaka te pona nini na bwaki ladi kopo mon président ladi kopo na bwaki ombote na bwaki lipasa na bwaki edingwe moto na ngenge père spirituel di na bwaki olibanga ikeba yoko bagere koma ko bakisi kuna na koma ko bakisi tala vie na ngana bwaki nde libanga na bwaka Shakira te pona nini na bwaki Shakira la reine na bwaki na kombo na mobimba eyamba efuto Bernadette Hélène Shakira Mukadi ma grande sœur propre na bwaki ombote yangwana na bwaki lisusu na bwaka mingi te po bakatia boyi nanga na bwaki bakatia nyoso mbote na linga bino mingi se na sala émission na bino se na lela bino ya trop oui na bwaki